Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Ibwa Kungu Télévision na yebi ke bozali partout ebele dans le monde bozotala biso na pesi bino bambote ebele nazo senga bino kaka bo s'abonner massivement na Ibwa Kungu TV po toza ma ebele ya osala biso na bino ba téléspectateurs batala ka biso partout en tout cas bolimbi simo moke bandeko boyebi ke bon tu as la émission et les cas qui a cuisine na biso to baki to lambela bino 3 plats mais to lambela bino 2 plats bon lia ki kaka biloko mususu lelo to ye poto to lambela to ça la suite ya mikungu na biso o to la kisa ki bino me bomona ki ngo ndenge bela kite lo to la sabino ndeni ni basala ra mikungu ava ikota na moto ndeni basokola ko ndeni babongisa yango Francine moko edengai o ezali mai nzungu ezaka mai o nde tokisa mikungu na biso tokani na biso awa eza mikungu na ngeza na chaki yango déjà na mai bomona na somba ki meza ya qualité vraiment bien te pour zo mwana te na marché awa ezali tomate non c'est lango tomate mboma non c'est lango tomate pe na lambe on a tomate linzanza na kocha yango kibe ya marinade awa nazali na poivron ezana na sangisi yango na muscade na ayi yango na nde tokolambela awa Francine pusana moke voilà nazali na ndembi na litungulu na feuille de laurier pour faire epesa moi sur la kitoko na biloko awa nazali na makayabu nanga makayabu na biso jour na to bombaki yango po to lamba yango lelo. OK, merci beaucoup. Nazali na bidon ya huile nangane na olambela yango na huile na olamba yango na huile en tout cas nazo kende na lomba on kopelisa moto Abigail pesa kiti longo le bonga. OK, chelanga kiti wana allumette eza lelo bobi ke na pesa moto nanga na mafuta huile na sangisi yango na papier mouchoir mais lelo to pesa moto na pétrole to kendela mukuse to pesa moto na pétrole pasa to na tamingi te moto nazo pelisa yango nde nako cha mai nanga ya mikungu na baksa sous moi pétrole mke Francine po etika na makala. OK. Hey papa. Dans émission cuisine, il y a politique, tu as des comme sous. OK. Voilà. L'état moto na biso epela. Na ola sabino lelo ndeni bal salara mikungu. Ndena esebino bandeko balandi lelo na sabino ndeni basala mikungu na biso po batu mingi bayeba osala ngote. Faut kolongola ba poso ezara makasi. En attendant mai nangeza na moto ezotoka. Soki na silisi ko sala mikungu nanga nde na ko cha mai yango na ko chango na kati ya mai Francine ko edenga bandeko ba mona poso o eza poso makasi il faut kolongola vraiment poso bien kolongola vraiment poso bien eza poso pété. En tout cas, pour comprendre, toza le pango battu belé. Pozo gayamo bat bazolo ba misala peso salama. Faut que l'on ba poso vraiment bien. Poso longoli poso bien et umela na ngona moto te pona kotoka bomona awa eza vraiment ya makasi. Faut que longola yango bomona ndenge zo kata na pasi. Donc faut que landela yango bien net o eza obeba ya bien yango na kati awa. Faut que l'on longo bien pour so longo bien te au mona pas si pour na tokisa et que vous mi na moto et vous attend azo continuer ka kolongola ba poso ya makasi tozo boaka o ya bien de yango tokocha na moto po to salila na continuer ka kosala na continuer kosala mikungu na biso. Et comme nous presque na suka bomoni ya ba mabe net o eza makasi moye côté ya te bino bomona ke katanate mais na chango ezate na zika o ya pete pour na monde mai nyanga kuna pese toki Francine okozwa mai se toki pour na kotisa mikungu nanga na kati ya mai
et tout kabonde tout ça la sauce pour ça la mélange na makayabu kono ki kota mi kungunanga na kati pour etoka soki lembi ali na kolongola ngo na passa ngo lisusu na passoire nde na ko continuer mi kunguna biso ezotoka nazo balusa yango bomonde mai ekauki donc comme yango presque na suka pona kitisa yango na sala sauce nanga et bon on est ko sala mélange na makayabu na ofinika ngo susu etoka mwa moke pona moni faisant normalement ma casse que si qu'on a mon imi qu'on a biso ebeli anzo yango si qu'on a passé yango nazo passé yango et bon on a ça la sauce pour tout ça la mélange na biso na makayabu na biso on a la ça qui vient na bandeli émission na biso bande ko balandi bataban dundu ba ebi biloko mais biloko ba comme on lia yango partout et mi qu'on ba so ba lia yango msu balamba yango na biso ka ba msu ko lamba boye achangisa yango na mayebo mais biso lokwa mwa moyen eza moke na cadre ya confinement moi ko gérer biloko nde tozo sala ka mikungu pamba na makayabu mbala sima to koyela bino susu mikungu en version to chongo mbisa okaoka neti na mboka na biso balia yango ka batokiti ka bache bicarbonate ya pamba batokisi yango ka bicarbonate ya pamba bache mwa pilipili balie yango donc na oke na okitisa yango ona nazwa temps ya kosala sauce nanga kitisi mikungu na ngai moto abiga simbelanga passoire zela na bongisa zungu bien sunanga chilanga mai ana nzunga azo passer yango ka même nzungo na tokiseli yango nde na kosala sauce nanga abiga baksa mai mususu allez voilà nazongisi nzungu nanga na moto en attendant nazo passer mikungu nanga donc nako balusa ngo pe boye pour eza kaka même mai oyo yango nazo salela ok zocha huile nanga na moto po nzungu nanga esi ekaukaki nzungu yango eza ya otenga mafuna bongisa yango bien po evanda ok mafuta nanga se chauffer nazozwa biloko nanga na sina bongisaki na laksa bino tomate nanga ya mbuma yango yo yango naza kotia yango pona sala Francine Keba mafuta chauffer makasi mama faut comprendre moto ya mwa makasi et écoute na kozikisa biloko ndembi nanga na litungulu nanga na tie feuille nanga mbala moko awa nazocha poivron na esi bino na sina tutaki muscade na ai yango yo tie poivron nanga esi bino peke na kosalela tomate Abigail pesanga luta mukie nzebe na kosalela tomate ya linzanza pe merci tomate nanga ya linzanza yango na bakisa ngo na sauce nanga ya ko ya biloko na olamba moto na tika lutu na moto serviette sikoyo nakozwa mikungu na ngao na sina pasaki
na sali yango mélange na sauce oyo na sali. Nazo balusa yango mpona ko éviter moto ya makasi, ko éviter biloko ezika. Donc na sali sauce nanga na tie tomate mbuma, tomate ya linzanza, na tie ndembi, na tie muscade, na tie na kibe. Abigayi yelanga mai mpona ko permettre yango etoka moke na tika bépice nanga elemba. Après na kozwa makaya bo na laksa bino na ebandeli ya émission na biso na kosangisa yango oblo na biso ebela bongo tocha wana kopo te biga nzungu ya monene te pesa na kopo zoma ina kopo. Donc non bilo na ebeli te mais so tali yango pesa da posa kolia et puis ça déjà posa kolia bino monde so sango déjà bloqué. Abiga sanoki. Ok, merci. Na bakisi yango mai pona permettre yango etoka. E bongo na koya kocha makaya bunanga na kati. E banda na tie biloko nanga, banda na bakisi mai. Eleki déjà 10 minutes, bino mo bomona ndenge nini épice esangani na biloko. Sikoyo dazo kende kocha makaya bunanga na kati ya mikungu. Cha makabu na kati ya mikungu na sina pour l'accès bino yango na chaki yango na mai mungo se silaki. Francine pardon na bosani détail moko kolongola a biloko yo musu se longwa ki te. OK. C'est soirée on a tikalo tu na kati. Non mais ande comme sous balinga na banga on a mis ça au kauka comme sous balia on a Thomson donc ça dépend il y a moyen na onde ngoza nango ngalo na musepele na lia ngona makayabu même bala sima to kolamba ngo na mbisi ya kokauka. OK loko eza makayabu eza dana mungu ana oke chaka mungu muke de père que mungu ileka na biloko quoi. Cheka mungu muke na che mungu muke po makayabu eza dana mungu malgré na cheka ngona mungu ana ebite na cheka ngona mai depuis lobi na ebite soki mungu wana esili makasi. Et aussi la paix makasi c'était pour likabo et longo likabo et okoma mbisi ya mai pamba. Voilà. Otika ngo etoka 5 minutes avant to kita ngo to cha kibe na biso na laksa bino. Kibe na biso ya marinade. Yango ki parate za likabo za mbisi. Voilà. En tout cas, Gento Sigalo. Et puis ça maman dette puis là on a vu ça boire la yango bijou diakam et amour à tous en Irlande kuna so lambeli mboshingolo biloko boye ya ale musila ya gari wele depuis États-Unis même so les États-Unis pe mikungu komara bo sara lokwa bozana kin bo le ensemble na biso totika yango siko etoka. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Na sir biloko na biso ebeli. Inombo bomo na ndenge nini elembi. Sikoyo na mekana mungwa. Na eba soki mungu eleki, po soki mungu yokani makasi moya kocha kibe nango na lobaki ezate, to bosa te keza makayabu. Makayabu ezaka na mungu lango déjà. Moi, je suis au Canada, pas obligé à Baksakib.
Pour ça, on a un petit peu de sauce. Encore 5 minutes au kit ici. On check mon bimba pour moi vraiment yo quand vous remarquez tant on a bandé ko chamungo on a check mingité de peur que et les capots ça makayabu et on bon na bakisi kib nanga oyo bakisi kib nanga oyo ya marinade bande musu balamba na bango ngo na musaka balambi yango mikungu na musaka na nyama zamba donc ça dépend quand ya ndenga bozuna oyo zozwela biso le auto zwi kaka mbongo lamba ngo na makayabu ouais. OK merci ça nangeza déjà prêt awa nazo chabilo ko nanga na kati ya sani kiti sanzungu nanga OK ache libende nanga wana po ebe biselanga mesate ah non kende fona ningisa ngoma moke fona makala abiga ya baksa makala ekokate pona fufu zo makalo baksilanga pona fufu ah ange kono simba biloko moyo simba basaka ndambo ekoki lekoki poto kanzango ah tochema ya fufu on a okende kocha biloko na biso na sani keba Francine pona micro hein. OK funa ngai etoki pona ebaki beli funa balu sango lususu sona balusi yango etiki otoka c'est que poto ne bete fotika so qu'ils ont continué kotoka ka boende moto balusa c'est que c'est belé et ça obela biga edenga chilanga fufu na ese bdo da bande ko balandinga mama fufu ko balusa ngo kutana Florentine la tsanga bien mais to meka kaka angela nga tabouret pour moi na balana kiti ya molai c'est là biga c'est bon ça dans ma moto pour dans le chat mai tout na thermos mais pour ça ouais le quoi fufu so ira pour na linga roler ngo me ko balusango ko kate il faut un confinement toujours il perd ma sango au niveau c'est nous les mati abigail tu l'as da ma foot ni katelier pour te vendre des tina kati kuna pema pesa ma interno oyo na banana oyo oche wi kata ba boule mike pour ba thermos oyo ezaka nango mpenza minene te eza minene te na kata ba boule mike pour fufu koka nayebi te boule obela maleo batekaka ngo combien
tika yango na ezwa mopepe moke après na okanga yango kifini nazo bafufu pembeni. C'est l'équipe de pépé, ce qu'on fait, quand on finit, faut faire une gana au lieu de s'amuser, c'est comme la lili. Donc, on va vraiment goûter. Il faut penser toujours pour moi sur le sucre. C'est qu'un bon maman est bien fait. Congo est comme vous faites un compas hier. On minait le corps. Faut m'aller. Na sisi kolamba bandeko balandi bomoni ndenge na lambi na kibilo mikungu. Na makayabu yango na sina chango na sani awa tozali na fufu omonde na hotel ko balsa fufu malgré na yeba rapenda mo malamu te na ngolia fufu moto ezobimisa milinga bo esala nga bien awa naza na pilipili nanga na tuta yango toujours na tangawis o na tuta kilobi yango etikalaki sani nanga yango yo lutu nanga o na kocha biloko na mesa verre nanga na mai nanga na longoli sachet pour nos sa publicité te. Ah non, c'est dans ce qu'on a beaucoup de là. Bon, on a dit surtout que ma petite conseil, il faut retourner beaucoup à tout moment pour éviter maladie. Donc, tout ça là, on met tout ça là, on sous régulièrement. Puis ça va bien. On a si bon na olianga mo lelo batu bazate na olianga nyoso te pour na mole ya makasi pete na otika bilo mususu po bandeko mususu soki baye bato to vanda na bango pe balia. OK. Bon appétit na ngamoko. Vous souhaitez un bon appétit? Bon appétit. Merci.
faut les films moto. Faut l'entendre même à l'île pour qu'il t'aide. On a bien une boule magique. On a confiné mon lien bas. On a confiné mon père après le côté. Pour comprendre tout ça, le pont a battu belé. Mon m'a quitté. Bah voisin balé bah pinga de comme la tour na ngo mange ne salé ana ba petit zalaka. Faut monter faut que tu maman m'a dit pour accompagner. Pourquoi bon y a terre? Vous moi va. La fois elle va à ça l'émission. Mon dehors aller à Baboule et bien aller à des boules. On va finir pour nous se foutre bien. So je côté on a fait ça mon encore faisant la forme bien. Ils sont plein de boules magiques. Pensez au lait à tête au filmer, au lait à sauce ici au filmer. Pour notre tournage, pour notre tournage fait encore ma peine à terre. Moi qui allais à ma foufou, le bien aller à ma tienne balé foufou. Mais il faut changer pour eux comme aller. On va faire mon temps. Ça va penser. Moi quand tu fais les déboules. Nous on entend de tes maman. Allez la cabine. Et puis me colambo lait oui. Colambo personne. Je vais aller bas. Bon appétit. Merci ma France. Quand tu souhaites un bâton, ça va t'arranger. Merci Kevin. Ma mère souhaite un thé. Olia. On a récupéré un air mort. Pour faire aller en finale concentré. C'est beau, t'as mal à la sonne. En tout cas, merci beaucoup. Nabino Bandeko Balandi, à Iboakongo Télévision. Nabike Bozaki Belé partout dans le monde. Bolandi Bissou à travers chaîne Nabino Iboakongo Télévision. La Pessibino, merci. Non, c'est Nabino qui a beau s'abonner. Sur la 6K organisation, qu'est-ce qu'on m'a dit? Non, c'est Nabino beau s'abonner massivement à Iboakongo Télévision. Numéro de tien à la télévision, Nabino, à la tablette, Nabino, à portable, Nabino. Si vous avez besoin de participer à l'émission Nabisa Cuisine. Ah, voilà, Mabilo Kabambo Kanyon surtout. Biloka batabandundu, biloka ba ya bangala, biloka ba luba, biloka ba sakata, ya ba Congo, ya ba culture nyoso tout. Ngana ebola ba biloka na nyoso te, mais yoso ebola ba contacter biso kana numéro oyo équipe ya Iboakongo Télévision et ko ya place aux ali to sali wenze, to sali basha, to la sabinoka ndambu même ko tout la sabino ba to koti wenze ne to yoso ba biloko de tozola. En tout cas merci bozaki belé bijou et diaka mikuwango yo. Sarah Loka Yom Toliango, l'ambélango Boshingo, le sala bien, Grados Kiala.
Liambi Mobala ma peka carré depuis France na peso bambo tebele merci beaucoup merci na ya Willy Miansi babi ya ibi manabeto aboala na zongi pe na source ya Willy Miansi les grands DJ na Belgique en tout cas bambo te na Blaise Tela étoile d'état Piga Kabamba en tout cas mère doublée na peso bambote depuis Londres si kozali na père doublé batutu batali biso si kolia aswa maboko soka na tisi mkono landela on faut nalia bien En tout cas, merci beaucoup, Bozaki et Belé, partout dans le monde. Bando la nabiso na pesi bino merci. Bolandi biso to côté na banda na sans permission mais bino boyambi biso. Merci na Bijou Diakam depuis Irlande na peso ba merci et Belé. Donc mi Kongo yango au monde formé kanya lambi la papa bongo et ça la bien. Moté mambo shingolo. Merci na Piga Kambamba. Depuis Londres, mère double na PCO, bah merci et belé. Bambote nanga et pas ya Blaise Ntela, étoile d'état. Tant na mono na moni ya Willy Miansi babia et bi manabeto aboala. Mi Kongo dans bilo biso to liara yango na mo akalo wana zongi na bandundu. Gento Sigalo ya biso yango yebisa maman Odette. Biso vraiment to la lela ande koto donc maman Odette Sigalo na bana surtout na pesi bino bambote na ko bosa na te depuis France Liambi Grado Sekiala Mobala ma peka carré depuis France na pesio bambote belé en tout cas bo s'abonner massivement na Iboakungu télévision les chaînes Oyo et Bandisika tozo tongango ensemble na bino ba téléspectateurs au botal rabiso ba remarque na bino ba reproche na bino de sala ke musa na biso kende liboso yango to chaka ba numéro na biso na sa ba télévision na bino bobenga biso soki ya kobongisa ezali ya kutokobongisa so pe ya kobakisa ezali to bakisa émission na biso cuisine eza porte eza polele pour na batunyo surtout ba ebolamba mibali balamba bien bazali basi balamba bien bazali yangwana to sali appel na basi pe mibalo balamba bien ngana na mutabandundu me bangala baza bangwandi bazali baluba bazali mboka na mboka ezaka na recette na bango donc yo za besoin de découvrir recette mboka na bino au contacter biso kana numéro to chewana en tout cas togoya mbala sima to kota wenze bo monde to kota wenza rompenga bande to kena matetelemba de to kena partout ba wenze zando gambela de to kendo somba biloko en tout cas merci na batutu ba assister biso awa tozaki pa mama meta ya meta to pesio ba merci ebele pour l'espace to bon de mon biso to bando changer ba plateau na biso ya cuisine poto qui lamba banda kwa batu libo mona ebso na plateau mususu leo te na plateau mususu merci na Ariel Kabedi merci na Kevin Mubenga merci na Mireille Sala merci na Mireille Sala do bande ko bayambi biso na lopang na ko bosa na te caméra ou menanga Francine Atong Aser na pesio ba merci belé pour la musala ozali ko sala to kutena mino mbala sima botika malamu